Mbote na bino balandi ya Harriet Kilumbu Shembo TV, napesi bino mbote, eza wa bino mama Harriet Kilumbu Shembo TV. Mbote mbote, awa sikoyo naye na shop, naye na shop mwa kosomba mikila ngombe, nakende kosala yango pepe supu, surtout kola pepe supu, surtout ezalaka kitoko mingi, kaka simple, ezalaka te ba complication mingi, surtout na ba na ba bapapa oyo baza basingo bayebaka kolamba te, baza bacélibataire, ekosunga bango ata aza ata na mposa ya nyama kolamba, azokoka kolamba te, nasala ndenge nini? Mais modèle kaka na kolakisa eza nango simple, eza simple mpenza. Ozwi tomate, matungulu, esenga nango biloko mingi to oyo nakosala, okosangisa yango ata na chou, okosangisa yango mikila ngoma, okosangisa yango ata na dongodongo, me ngai nakosala yango lelo na dongodongo, nakosala yango nde nakosala. Ok, tokota na shop, toleka eza wa bino mama Harriet Kilumbu Shembo TV. Masolo eza awa, masolo eza kitoko. Tokota na shop kosomba mikila ngombe na biso. Ya mwasi, nasomi mikila na ngai, nayaki nde koluka mikila, nayaki koluka mikila, nasombi. Sikoyo nakosala yango na tomate na matungulu na pepe soupe. Eza nango pepe soupe, yokanga mpe na pepe soupe. Bokotakota, bomi abonné par Harriet Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko. Ona nakoti te, yebisa papa chéri, yebisa mama chéri, bokota bomi abonné, bokozwa suite ya kitoko. Ntango na olamba eza kitoko makasi. Bato oyo neti totya basingo fada, bacélibataire oyo bazalaka bango moko, bakoprofite komona mama Harriet, bakoprofite komona mama Harriet ntango azolamba yango. Eza wa bino Harriet Kilumbu Shembo TV. Masolo eza wa, masolo eza kitoko ya boye, ozanga kokota ya mwasi, kozanga te. Toza na biso kala shop, kozanga te. Pepe supu ya mikila ngombe ya basingo na bacélibataire, vite fait ya bino kolamba. Ok, bye. Mbote na bino bandeko batali Harriet Kilumbu Shembo TV, eza ya bino mama Harriet Kilumbu Shembo TV. Na telemi lisusu tobeta masolo ya biloko ya kolia ndenge tomesana, ya ba histoire vrai, ya balite ya pete. Bon, so bomoni ngai natiki tambala, natie na change yango, natiaka na ngai exaginique ye moko, natiaka ngai ya normal. Na bomonaki ndenge nakendaki na wenze na shop, nde nakenda kosomba biloko na ngai. Nazalaki na besoin ya mikila, ya mikila ya nini, ya ngombe, mpona kosala yango pepe supu. Pepe supu simple kaka, ya makasi te, bien sûr. Mikila yango, yango bomonaki ntango nasombaki, nasombaki banini mibale, ezalaki cher, eh? Soki nakendaki na boucherie, mais boucherie ezalaki mosika na nga, nde omoi nakotaki, bokotaki, nakotaki na shop kaka babinde basalelaka, nde nasombaki mikila na ngai ya ngombe. Mikila na ngai ya ngombe lelo eza base na tomato oyo babengi tomate, eza base na galiki, mwa tangausi moke, eza base. Tokotia lisusu mungwa, tokotia ndembi, tokotia lisusu, tokosala yango na dongodongo. Bato bazalaka oyo mbisa okaka na dongodongo, nyama, nyama ya soki ya ngombe na dongodongo. Lelo mpe tosali mikila na dongodongo, mpo dongodongo ekotaka passe partout. Nyama na biso ya mikila yango oyo, baya mwasi, na kofongola yango avant natia yango na nzungu, nasokola, na kosopela yango mai ya moto. Bandeko baya mwasi, baya mobali, biloko tosombaka na bashop wana eumelaka na yango, esaka soki basanta, surtout mpe otaka na bafriza wana, bafrigo, eumelaka makasi. Avant kosalelaka yango, ifo kosopelaka yango mai ya moto. Ezala ni mbisi, ezala ni nyama soso, sopela yango mai ya moto. Tia mai na kati ya keto ya moto, totokisa. Soki oza na keto te, tokisa na nzungu, otokisi nde osopeli mai. Nyama na ngai mobeso nazofongola, nakosopela yango na nzungu na sani ya pembe, mpo momona bien ndenge salite ebimaka na nyama. Ok, toleka, toleka ya mwasi. Mikila na biso yango oyo, bomoni bien, moto nyonso ayebi mikila ngombe yango oyo, mokila ya ngombe na Swahili. Mikila na biso yango oyo, yango wana nalakisi bino ndenge na ndenge ezalaki awa. Sikoyo natia yango na sani oyo po te nasopela yango mai ya moto. Nakozwa mai na keto ya moto. Soki oza na keto te, zwa mai, tokisa na nzungu, sopela yango na eloko nyonso. Banda kolamba, sopaka mai ya moto, mpo biloko na biso ya poto awa ezokolaka na bakisi mingi. Donc bokotanda eza nyama ngulu yango, mesopela mai ya moto. Naosopela yango mai ya moto, yango nde naosopela yango mai ya moto, efanda moke, ngonga moke, bokomona ndenge ekobimisa salite. Après wana nde soki osokoli, tokotia na nzungu. Nasopeli yango mai ya moto, botala kolamba oyo nazolamba yango simple mpo na kosalisa bapapa mosusu oyo bazalaka bango moko basingo, babengi bacélibataire, ata bango baza na bainternat, bayebi na kolamba te. Bakoki, soki aza pressé, ayebi te kolamba te, atala ndenge ngai nazolamba. Mpo bato mosusu babiki bamare, tozobanda na ebandeli te. Baémission na ngai ebele nabandaka na ebandeli. Soki omoni émission na bandi na si nalambi, ezala nde publicité ya émission na ngai. Totiki nyama na biso na mai ya moto quelques minutes avant tokosokola yango, nde tokotia yango na nzungu. Mikila mpe ezalaka makasi, baya mwasi, eza te lokwa nyama pete. Ntango tokotia yango na nzungu, faut totia yango mai ebele mpo te etoka nyama na elemba. Soki elembi te, okolia yango bien te. Mikila ya ngombe na biso yango wana. Ata ngombe okolanda na mo, ata ngombe steak, okolamba kaka na modèle nazolamba. Tokosala na dongodongo na biso. Bomoi dongodongo na biso yango oyo, dongodongo na biso yango wana. Tokosala wana eza ndembi na kotia tomate, mungwa, garlic na biso ya cube na ginger na biso ya cube oyo babengi tangausi, oyo babengi ai. Tokotia yango mpe. Nga mpenza na bomeseni, namesanaka baspace ebele te, bagoût ebele te, mpona kobebisa elenge ya bilei. Tokotia mpe tomate, tomate e, tokotia mpe matungulu na kati. Matungulu tokotia na kati ezali na kotia kaka mobimba, bokomona yango na suka. Matungulu, ata soki opasoli yango te, ata soki okatikati yango te, okotia matungulu mpe mobimba. Ntango ekotoka na nyama, bokomona, surtout na biloko oyo ya biloko ya kotoka, eh? Bokoki kotiaka matungulu mobimba. Mais soki biloko ya moko moko, okokata matungulu ndenge nyama oyo ekoumela na moto mpo te ebela. Nakotia kaka matungulu kaka moko wana mobimba. Na suka bokomona ndenge ekolemba, ndenge nakobala, bomwa nde matungulu ekopanzana. Ok, toleka awa sikoyo, baya mwasi. Dongo dongo, nakotokisa nanu nyama na ngai. Dongo dongo, nakotia mafuta, nakotia dongo dongo na ngai, ekokalingama na ndembi na tomate. Ntango ekokalingama, mpo te epesa zei mingi na nyama te, nde nakoka kosopela yango na nyama. Bokolanda kaka ndenge nakosala. Ok, merci. Toleka tosokola nyama na biso. Ok bandeko, nalakisi bino ndenge natie nyama na ngai mai ya moto. Natie nyama na ngai, natie nyama na ngai mai ya moto, efandi, ebimisi mpenza basali te. Yo moko zala kaka na ndako, somba nyama, eh? Ezala nyama ngombe oyo euti na frigo, euti na freezer, somba nyama ngulu, ngolo, biloko ya ndenge wana, sopela yango mpenza mai ya moto. Banyama oyo tozosomba eza ya frigo ya kokangama, ata tosombaka epa bamindele, euti fresh, sopela yango mpenza mai, mai mpenza, sopela yango mai, bokomona ndenge ekoma. Après wana, ata na soki kosupa mai na ngai na osokola, yo moko soki otali kutu mai yango, osepela yango kutu te. Bozala ngai lakisa bino mai yango ndenge ebimi couleur, mpo mona ke biloko toliaka, baya mwasi, ezalaka na problème mingi. Biloko toliaka eza na problème mingi. Bozela ya mwasi, nazolakisa. Ok bandeko, sikoyo nazosokola nyama na ngai. Bomoni, elakisi bino mai wana, makila ndenge ebimi na basaleté, ndenge ebimi ya banyama. Awa sikoyo nazolinga kosokola sikoyo nyama na ngai. Nakolakisa bino mpe ndenge na kati dongodongo. Naosokola sikoyo nyama na ngai na mai ya malili. Sani natiaki nyama yango oyo, nasopi sikoyo mpo nasokola yango. Nakolakisa bino ndenge nakotia. Nazo awa sikoyo nazosokola, bozoka mai quand même ke bozomona esika nazosokola te, mais bozoyoka nde mai ezobima. Yango na bandeko baya mwasi, biloko neti lokola mbisi wana ya ngolo, eloko babengi mbisi, ezalaka na zei mingi. Mbisi, mbisi surtout soko neti ya ngolo wana. En tout cas, bato mosusu baliaka mbisi epa bato te. Akotala ye modèle asalaka mbisi, moto wana ayambi ye na mbisi, oyebi ndenge asali te. Yango eza bato mosusu babake nakosala erreur kolamba bato mbisi te. Bato bakoko ze ya mbisi naya kobebisa biloko na ngai. Bamisusu balingaka te, mais bamisusu bayebi kosala, bakoma baspécialiste, bayebi sikoyo batechnique ya kosalela. Neti mbisi yango, il faut kosopela yango mai ya moto mwa. Ntango okosopela yango mai ya moto, misa basali te. Nyama ngulu, bomekala nyama ngulu, baya mwasi, bomekala nyama ngulu. Eh, mikili yango bamindele bakatelaka zota biso minene, ta misusu mike. Na ndako kolia moke, yo moto ozotala kolia moke. Bozomona baya mwasi, awa sikoyo naosokola yango mpenza na mai ya malili bien. Mekala ngulu avosomba ngulu, avolamba yango, kata e ya mwasi, avosomba ngulu, okata kata yango, sopela yango, tokisa mai. Bino oyo baza na keto, tia mai na keto etoka, sopela yango na ngulu, komona saleté wana ya pembe pembe moko ebimaka wana. Nde sikoyo soki olambaki yango ndenge wana, Eh, ya mwasi olinga kolia ta basalite olinga kolia, olinga kolia yango te, mpo soki omoni ndenge zei wana ebimaka, salite wana eza mai ya moto, ezalaka mpe bien, ezosilisa mpe zei ya nyama, mpo nyama nyonso ezalaka na zei. Mbisi ezalaka na zei, nyama ya kokauka, banyama wana zamba ezalaka na zei. Avant kolamba yango kaka oyo, ata oyo ya zamba, bamboka wana, il faut kosopelaka yango mai ya moto avant kolamba. Il faut kosopela yango mai ya moto mpo ebimisa zei nango wana. A sikoyo nasi kosokola nyama na ngai, yango oyo nyama na ngai, yango oyo. Nakozwa nyama na ngai, nakotia yango na nzungu. Bozala, nazolakisa bino nde natia yango na nzungu, mpo il faut etoka. Système na kosala, nazolakisa mpe batokonaka bango moko. Après wana, dongo dongo na ngai e na kati yango, kozalaka te kaka kokataka dongo dongo kaka modèle moko depuis toya na monde, 40 aronde aronde, non. Dongo dongo na ngai, nasokoli yango, nasalasaki bino na sani, nasokolaki yango. Okokata mitu oyo, mitu oyo. Dongo dongo na ngai, nakokata yango aronde te, nakokata yango na ndenge ya milai. Bozomona, omoni dongo dongo ya modèle oyo, okoki mpe kolongola soki olingi zei te. Soki olingi na badongo dongo ebele, okolonga bambuma oyo, olongoli yango na kati soki olingi. Soki olingi te, nga na kati yango boye, bomoni na milai boye nde na kati yango deux fois. Natia yango kuna, na répéter lisusu, dongo dongo na nga, na kati yango na ndenge ya milai, na kati, na kati mutu. Bino bobakake mama Ret olasaka ntanga kolamba. Soki olingi okata ronde te, tokotika kaka na système kaka ronde ronde te. Il faut kochangeaka basystème ere moko mpe. Dongo dongo mpe ndenge ozali boye, balamba yango mpe ya mibimba, tokolakisa yango mibimba kaka. Bosokoli yango, olambi, okoki mpe kopasola boye ndenge na pasola yango na molai ndenge na kolambela. Olongoli oyo na répéter, olongoli mpo na bazei. Soki olingaka bazei te, na kati yango deux parties na katikati nde modenga na kati, naye kokata na mibale. Dongo dongo na nga yango oyo, yango wana natiango basani mibale mpo ebimaki mwa mingi. Yango baya mwasi, dongo dongo oyo nakoka kolamba yango après. A natie kaka nyama na moto, nalasa bino nde natie nyama na nzungu, nakotia mai, nsima natie na moto na litungula mobimba, na litungula mobimba na kati ya litungula yango mbala moko. Baya mwasi, tokende, naza na masolo mingi te. Tokosenga kaka na bino, tosokola na matungulu, eloko sifo kosokolaka. Bokotokoto, bomiabonner pare Kilungu Shembo TV ya koko, ya tata mwasi, ya mama leki oyo nyonso nakoti te, kota komiabonner na Henriette Kilungu Shembo. Nde na kati matungulu na ngai, nalonga poso oyo etikali, nakokata yango te. Biloko nyonso ya kotokisa makasi oyo totokisaka makasi, bamakoso, bamikuwa ngombe, mikuwa taba, neti nazosala mikila, nakokata. Soki olingi kokata matungu, soki olingi kokata te, soki nakokata yango te, nakotia mobimba. Ntango ekotoka, nyama ekobela, nakoya kobalola matungulu. Soki na fini, ekolemba lokola bitabe mpe ebimi na forme ya bien. Ok, toleka awa sikoyo. Awa sikoyo nyama na biso ya mwana na mai, nasi nasokolaki yango. Nalobaki nyama na biso, nakotia litungula mobimba, nakokata yango te. Bomoi nde natie litungulu wana, eza mobimba, ekotoka. Ntango ekolemba, ntango nakobalola yango, ekopanzana na yango, ekotikala kaka mobimba te. Yango wana nalakisi bino, natie litungula mobimba. Nakozwa mungwa, natie. Baya mwasi, baya mobali oyo bafandaka bango moko, baza na bainternat, batiaka mungwa te mpo eleka, mpo eza poison. Batiaka mungwa mpo ekota te, mpo na ya kobakisa mpo to ekoka. Awa sikoyo nakotia njinja na ngai ya kibe, tangauso babengi. Nakotiango na nini na ngai, nazwi kibe moko ya tangausi na ngai, natie mpo nalingi sola mwa tangausi ekota. Nakozwa galiki na ngai babengi ai ya kibe, omoi natie deja tangausi, ai na ngai ya kibe yango oyo nazobundana nango mpo nabimisa. Natie mpo na prévoyaki oyo ya mibimba te. Oyo eza ai oyo, bozala nalakisa bino ai oyo. Omoni njinja oyo, tangausi oyo eza mélange na eloko te, eza bio. Galiki oyo mpe nasimba yango kote oyo, ezali bio. Nsima na yango nakozwa ndembi na ngai, nakotia mpo etokamba moko na nyama na ngai. C'est tout. Natie mungwa, natie litungulu na ngai, ndembi na ngai. Ngai natiaka bakimi magie mingi mingi te, mpe nakoma koevite yango mpo ekobebisa gwa biloko, eza mpe na malade nde balobi. Natie, nazwi, napelisi moto na ngai. Ok, yango wana na moto, ntango ekotoka nde tokoya kwa kosala dongo dongo na biso na kokalinga à part, bomona ndenge na kokalinga yango à part na tomate nde nakoya kosopa na biloko na biso. Toleka. Mbote mbote lisusu, tozongeli bino nyama na biso ya oyo ya nini ya mikila ngombe. Yango wana eza na moto, totiaki na litungulu na biso na mobimba na ndembi na mungwa etoka. Soki elembi, mpo tolingi elemba makasi, mikila ngombe ezalaka, mikila ngombe ezalaka makasi, eh? Il faut nyama na biso elemba. Kolinga kolamba nyama te oyo eza makasi, ozobunda yango na monoko. Ata boza na bapaye, ekoma obebisa na chemise, mpo soki mokolo ataka su bavete te. Loba ata mwana soki ya bebe nde azobunda na eloko, alati bavete, mais yo mokolo mwana boye supu ekweli, esala bien te. Yango tolingi nyama na biso oyo ekota elemba makasi, yango nde natiaki mai ebele. Ntango ekobela, tokolaka nini, tokosala nzungu mosusu. Bomoni wana babaki eza nzungu ya dongodongo. Tokosangisa mbala moko nyama na biso na dongodongo te. Dongodongo tokokalinga yango à part na nzungu wana. Totia mafuta, mafuta na kosalela mafuta oyo. Ozala nafongola mafuta na nga, mafuta oyo ya vegetable, yango oyo nde tokotia oyo na kokalinga nango na dongodongo na ngai. Ekoki boye mpo nyama mikila ngombe mpe ezala na mafuta, na kotia mafuta mingi te. Tokokalinga dongodongo na biso kuna oyo nakataki, tokokalinga yango na tomate oyo. Ntango dongodongo na biso ekobela mpo ebimisa zei nango, ekobimisa zei nango, tomate ekobela. Ntango mpe nyama kote kuna mpe eza na nzungu wana, mikila yango mpe ekobela. Toza sikoyo dongodongo na biso eza na nzungu wana, tokosopela yango kuna. Nsima etoki moke, topresente, tolie. Matungulu eza so na ntina kotia kuna te, mpo matungulu nasi natie kuna. Donc nazokalinga kaka dongodongo na tomate. Kotia tomate na nga, nazotia dongodongo na nga, dongodongo na nga yango wana natie, dongodongo na nga yango wana natie. Ntango ekobela, tokoyeba ndenge tokos ke. Bandeko na nga balandi Arrête Kilumbu Shembo TV, awa sikoyo toye kotala nyama na biso ndenge ezotoka, mikila ngombe na biso, mikila ngombe na biso. Pesa pesa torche na bino. Mikila ngombe na biso ndenge ezotoka yango, bomoni matungulu wana, matungulu wana mobimba efinani nango. Bomoni ndenge epanzani, bozala nalakisa bino. Bomoni epanzani, bateknike, bozwaka bateknike yango oyo. Matungulu eza te, epanzani yango wana. Bomoni yango ndenge epanzani, yango oyo azolakisa mpo bateknike mosusu yango wana. Dongo dongo na biso mpe yango oyo ebeli, tomate mpe ebeli. Tozosopela yango sikoyo na nyama na biso, tozosepela yango na nyama na biso mpo etoka, etoka na nyama na biso. Bomoni dongo dongo na biso, nyama na biso, dongo dongo ebelaki deja, nyama na biso mpe ebeli. Tolingi te supu ekita moke. Bomoni dongo dongo na matungulu, ma matungulu ndenge epanzani. Soki mpo kolinga kolia na pilipili, e kaka bino. Soki mpe kolinga kolia na nini, yana loba. Dongo dongo nyonso etikali kuna, lakisanga, tobakisa yango kuna na nzungu. Bomoni baya mwasi kitoko, pepe subu lokola pembe, lokola mwa tomate na dongo dongo. Yango wana na presente bino yango oyo, mpo eza biloko supu na biso. Tokolinga te ekauka, mpo tokozala na besoin ya supu wana komela. Nde sikoyo na kopresente bino kaka na sani moke, bomona, mpo nazobima, nazobima, nakende osomba eloko moko boye, naza nango besoin. Bakokanga magasin. Lakisa kaka kuna na nzungu ndenge nazotoka dane. Nazopresente kaka moke mpo nazobima, bamona kaka. Moto nyonso amonaki na ebandeli, ebongaka ezala na mwa supu. Supu wana oko soki osisi kolia, omeli yango oyo awa presente awa. Bomoni, tya bien mwinda wana. Bomoni dongo dongo na nga kosangisa na mikila. Lakisa bien, longola mosapi no, lakisa bien. Yango wana baya mwasi, see you bye, bozala bien. Bomi abonner par Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko. Wa. Tala elengi, tokende na nzungu. Iiii, kitoko wapi? Pilipili nde kosala makambo. Mbote mbote bandeko balandi Ariel Kilumbu Shembo, tokomi deja butu nasisi kolamba elubu na ngai atako nasi nasisaki kolamba nalongolaki kitambala wana ifo nazongela kitambala na ngai natoka na presente bino biloko na ngai chapeau oyo ya usage unique eza te soki olambi nango lelo lobi ozwi ozwi kaka olati kaka yango te na changeaka eza moto mosusu atunaki eza kaka chapeau moko moko azala alakisa bino ezala nini po soki ozwi kaka chapeau wana ozolata eza ete ozoka malade eza usage unique usage unique alobi eza usage unique olati obwaki eza ndenge moko na baga yango oyo nazalaka na yango mingi neti oyo nalati oyo boye nakobwaka tokomi na suka biloko na biso namoni soki kokanga kitambala mosala tikala presente natosala bachapeau na ngai po eza biloko ebundeli bibundeli mpo te suki ekota te moto azala gele te amona biloko biloko na kati ya suki awa sikoyo ndenge nalakisa bino elubu na ngai ndenge ezali nazokende kotoka nazokende kotoka yango na presente bino ezela nga baya mwasi toluka esika moko ya kotia ya kotia nalakisa ndenge nazotoka biloko na nga bomoni nzungu yango wana ezotoka ngumba ya mwasi nzungu yango wana ezotoka nazokanga moto nazokanga moto mpo te natoka biloko na ngai nakotoka biloko na ngai ok baya mwasi bokotakotaka bomi abone eparet kilumbu shebo tv masolo eza kitoko masolo eza wa totaki shop wana ah, sikoyo ok baya mwasi biloko na biso yango wana dane yaka na telefone wana moke mpo nalakisa éclairage moke awa biloko na biso yango wana eza na moto bomoi ndenge ezotoko tolingi otya yango sikoyo na sani na biso awa topresente biloko na biso tokolia yango na fufu mikila kosangisa na dongodongo mikila na biso yango wana antuka namekaki yango elembi supu wana nalingi yango mingi supu wana bamosusu bakoli yango ata na lipa naza bato bana mosusu balingaka loso nazwi kutu bapaya bakoya kolia bomoni dongodongo totoka nanu nyama totoka nyama nde ata kosopela supu likolo baya mwasi batoka mpe biloko na nzungu te bino ya koyelo te mpo nazwi deja mopaya na ngai moko akolia ayoka bisengo na bana na ye akolia biloko na biso oyo tolambi dana okolia yo soki na dongodongo lakisanga mwinda na bien lakisanga bomoi nde nazotia supu na ngai likolo supu wana ya dongodongo bomoi ndenge ezomata likolo mpo elakisaka eza mikila oyo basangisi na dongodongo batoka biloko nyonso na nzungu te hmm. yakisa wana bien bomoni mikila na biso ya kosangisa na dongodongo tokolia yango na fufu yango wana tosi tokangi bafufu na biso na chasse tokotia yango na thermos te mpo eza ya kolia mbala moko bomoni yango mikila na biso na fufu soki okolinga kolia na loso mpo naza bamisusu bakolia na loso kaka yo mpo basenegalais baliaka ata dongodongo na loso eh? eh, yango wana biloko na biso nasengi kaka bokotokoto bomi abone paret kilum shebo tv ok masolo eza baya mwasi merci mingi oyo akolanda ebandeli te mpe na suka nasukisi masolo na ngai kolamba yango wana tolambi yango yango wana na presente bino. Bamisusu bakolia na fufu, bamisusu na loso, ata na makemba, kwanga, mapa. Yango nde natie supu wana ebele, ebongaka na supu moko ya kilo nde bomoneli yango wana. Ok, bokotakota, bomiabone Paris Kilo Mushimbo TV, masolo eza wo elubu na biso ya kitoko. Okota te yo nani, okota te kafongola motema ya mwasi. Miabone Paris Kilo Mushimbo TV. Banda nde na bandi yango na ebandi etinda suka, lambela papa, lambela bana, lambela tata mwasi, lambela babokilo. Ebongo bokota siko bomiabone, boka ndenge elenge ezalaka na pilipili. Ok, bye.